Matondo na banso na boye na poko ya lelo toyebi touti bongo kotambola nani songianzila mfumo kusukia muzala mpanda na ngola na mbanza ngungu kolandela centenaire ya 3 octobre tolobaki bongo ezalaki mokolo bakondanaki mfumo kimbangu injustement na loposo pembe sima ya wana nesongianzila bazwaki tango ya kotambola basali grotte tokoliki ya mbala mibale bazalaki na tribunal losambo esalemaki nde sima ya kosangisa maema somana nesongianzila bamonaki ete bungi malamo bazala liboso ya bapandisango liboso ya bilobeli mpo batalisa lisusu na mokili mpo nini déplacement ya etuluku ya bato bango nesongianzila banganga ngunza po nini te babundi nyonso ya lisanga ya futuka mfana pambu video to religion africaine vuvamu nde na botosi to pesi na ino mbote na nesongianzila mbote mingi bandeko bapandisa lebongo motambwisi ya manaka na etozali na yango mpona nini te bayebanso bakolanda na mitango mpe babiangami bayebanso baye na mokolo mwa lelo matondo na lokumu nyonso bopesi biso bapandisango na mokolo mwa lelo liboso na bino nde na botosi totiki esika epai na bino mpo bokotisa biso na siki ya mokolo matondo mingi nde tobongisi matondo na bayebanso tozali awa bandengo banganga ngunza bino bapandisango mpe bandeko banso mpona nini te mboka oyo eyambi biso awa na mbanza sanda mboka ya bilaka ya mpumukimbangu mpona biso bayimba soki tokolengele mokolo mwa lelo mpona bosololi masolo oyo totamboleli ezali mpo tokoka koyeba mosala oyo tozali kosala ntina na yango ntina ya mosala oyo tozali kosala ezali mpo moto moyindo abungisaki botata mokeli na ye esika moto moyindo abungisi botata mokeli moto moyindo aza lisusu te akomi lokola moto ya liboma to bato ya maboma baza na kati ya mboka ndenge mbala mosusu ezalaka boke esika bashege bazali donc bozomona kaka désordre na désordre okuna sali boye okuna zongisi boye tobo moto na kati na bango ezali te lolenge wana moto moyindo bakomisaka ye mbanza nsanda ezali mboka oyo mfumu kimbangu ayaki kopesela manaka mpona biso bayindo nde ntina wana toyei mpona manaka yango manaka programme manaka prophétie oyo biso na génération na biso tosengeli koyeba mfumu kimbangu balobi motangisi akoya mpona nini motangisi akoya motangisi wana akoya mpo bato bazangi boyebi apesa bango boyebi bango moko mfumu kimbangu bakozala na kati ya motangisi yango mpe bongo motangisi akolengela bileko oyo ekoya moto moyindo aza na kati ya boyinga makasi nzoka mokili na ngonga oyo toza kosolola na bino babokasi na babokasi na babokasi to bokonzi na bokonzi na bokonzi esi evandi bayebi esika nini tokomi lokola ndenge makonga ya ntango etambolaka na ngonga oyo tozali kosolola boye na ngonga oyo tozali koloba na mokili na esika ekomi mindele bakenaki mobange azi azomata bayindo bazobotama elingi koloba bokonzi ya bayindo sikoyo ebandi nde koya po ezwa esika na yango tosi tokomi na ntango ete mfumu kimbangu sika oyo amonana eza lokola soki tolobi mbotama renaissance soki moboti tata moko elenge moko azala mwasi mobali soki kaka boti mwana mbala moko akomi tata lolenge wana
Afrika lokola botami bokonza Mfumuki Mbangu sika oyo eyei na eleko oyo tozali. Molongo ndenge ezali kotambola. Moto moyindo aza na ignorance. Asie aza kolinga azwa Afrique centrale po ayangela na yango mokili. Europe na Amerique lokola bango basi bazwaki basi bayangeli bazomona kokweya pasi balingi bakoba kokanga Afrika mingi penza Afrique centrale na bokambemi na bango. Sika oyo basalaka nini? Lokola tango bayaki na lokuta na bango. Bango lokola bayebi spiritualité, bakosala bayeba zu bilenge mibali, bapesi bango bilenge basi, bakoya bakosi bakonzi bandimeli bango, bakoya babomi, bapesi masungi, bayindo bazongisi matondo, bongo basopeli bayindo masanga, basopeli bayindo bafilme, basopeli bayindo bayindo na ngonga oto akosolo na bino bayebi te basalani. Nzoka mobiki siasi ayaki wuta 1921 oyo esalaki bongo 430 ans ya nyongo biso to zalaki na yango epai ya loposo pembe. Nyongo wana yaki pona nini bango bayaka kotanga tango biso totangisi bango tokonzi bango. Bofuti nyongo tofuti bileko sili ya biso mobikisi aye. Kasi kolandela mayemondele asalaki mabongisi na ye ndenge asi abebisaki moto moyindo esali te kobanda tango wana Mfumuki Mbangu bayaki te kino lelo oyo masolo ya lobiko ya bayindo eza kobetama te. Masolo ya kolakisa mobikisi ya bayindo eza kobetama te. Bayebanso batelemi mpona koloba ete bango bazali basakoli, bango bayambi molimo ya bango nyonso na yambo nano molimo bazobenga oyo mupe ayaki nango awa ya koloba tata mwana molimo mosantu. Siko bango bazosenga molimo wana oyo ekitaka na Pentecote epai ya bamindele. Nzoka tango bango bazosenga molimo wana, molimo ya Pentecote ya bamindele ezalaki milimo ya bamindele. Popamba te Pentecote ezalaki fete oyo ezalaki yambo ata Pâques ezalaki yambo po soki Yesu asolo na bayekoli na bi nakolia Pâques epai wapi. Parce que Pâques bazalaki kokanisa 40 ans ya traversé na bango ya désert oyo babengi mikolo tukuminei sima ya traversé. Pentecôte ezali 50 ans na bango. Alors basepeli Pâques bakomi mokolo ya Pentecôte eloko nini eleka soki botangi na masolo na bango balobi milimo tango eye ekiteli bango moto nyomoto akomaki koyoka bayekoli na monoko mboka na ye na monoko ya lobanga elinkolo bato bayaki kuna milimo ya bakoko ya bato wana nde salaki na tango wana lokola lelo epa na biso oyo aza moluba koyoka na kiluba aza mongala koyoka na lingala oyo mokongo moluba mboshi toche musuku muyanzi muswa milimo wana nde yaka lokola bongo milimo bakoko na bango. Alors sika otango bango baza kosenga bao baza kobenga baprofete wana basakoli tango basengi molimo wana ekokoka kolakisa bango te manaka ya lobiko ya bayindo yango bokomona bakambi nyonso wana o bazobengama soi-disant baprofete o tel prophète bakisa tata Ntwalani o asalaki na ntimanti oyo ye apesi epai na ye Nazareth po lokola nkamba zwi Jérusalem. Tata Mbumba, tata Mwanda Matai na ngamba Bayombe, tata Mbumba na ngamba Manyanga, Mavonda Ntangu na ngamba Bamboma Babula Mananga, bango nyonso batelemaki batata Mabwaka oye batata nani batata onda bayesima bango nyonso batata Dinganga o nyonso ka boyokaka bato mpe balongo bangunza bango banso wana
basali te mosala na molimo ya solo ya tata mokeli po pamba te bazalaki kososola te ete ebongaki Mfumu Kimbangu bamata. Nzoka soki Mfumu Kimbangu bamati mobikisi na biso, nini oyo esengelaki esalema? Lokola Mfumu Kimbangu batelemi awa mobikisi na biso abengi bayindo banso mpona kotelemisa bokonzi ya biso bayindo awa bandeko ya Amerike. Kuna siko tata mokeli atelemisi Marcus Garvey. Nzoka tango nani Marcus Garvey atelemi kuna na Amerike mpona koloba go back Africa, sikoyo ayebisi bayindo te tango na biso ekoki po tokende na Afrika tozonga na Afrika. Sikoyo soki bazongi na tango wana bakokomela wapi? Shema wana elingaki elingisa sikoyo te tango bango bakendeki batikaka Afrika mobimba po bango bakendeki yambo ya conférence de Berlin. Elingi koloba Afrika awa na Mfumu Kimbangu bayaki na yango elingaki eboma cartographie ya conférence de Berlin. Afrika zongi na unité na ye lokola Bob Marley ayembaki Africa Unite, Africa bosangana. Soki tosangani wana somona na kati ya sango ya Mfumu Kimbangu. Alors bandeko tango bazoya bakoluka te nani akokoma azala Kenya, nani Congolais ya RDC ou bien Nigérian ou bien nani te bazongi na Afrika na bango. Alors Afrika oyo mundela yaki kokuta ezalaki Afrique moko esangana ba royaume oyo wana mundela kutaki ezalaki empire oyo nyonso ekanganaki na mutu oyo ezalaki bongo basobenga Ancien Royaume Congo. To na lolenge ya manaka wana elingaki elingisa ete na lelo oyo tozali koloba na bambula oyo tozali koloba Afrika mbelesi etelemaki. Mais l'Afrika eza kosala mosala na yango. Kasi lokola ignorance esalemaki bangunza wana bakendeki plus na interprétation o mundela yaki nango ya Bible ya koloba ete Yesu asalaki miracle, bango pe bakena ba miracle wana. Lokola mundele atiaki système ya kokanga bandoki po bato bazalaka na distraction bozokanga na bandoki bango bazosala o bango bazosala so basali bino mabe bakosi intel asali yo mabe bango lokola pe bakotaki na molimo oyo wana ndenge wana mutu na mutu atelemi onga na yambaki molimo na telemi awa onga na yambaki molimo na telemi awa bato banso wana moko te akumisi Mfumu Kimbangu moko te andimi Mfumu Kimbangu bango banso bokomona bazosalela Bible pe bongo bazali kaka komikumisa ndenge wana bozoyoka bamosusu te lelo okoyoka o te biso epai na biso ngunza na biso Monda Matai biso Monda Matai wana Matie moni Philippe Mbumba bomoni ata bolobi babongo Mfumu Kimbangu ngeta bango Mfumu Kimbangu dia tunguna lelo batata bandeko balandi bapanzi sango 100 ans lelo mokama ya mibu moto mundu ayebi te nini ezoleka kasi matondo mingi kopamba te na molimo ya Mfumu Kimbangu. Na molimo ya Mfumu Kimbangu nde tokoyebela nini tosala po mokili ekomi na esika nini. Soki toyebi esika mokili ekomi toyebi baye bazali koya mayelo bazali koya nango po Mfumu Kimbangu bango baza komona maleka bazali pe bazali koya nde bongo bazali kosala manso po biso bayindo mayele mabiso mafungwa. Nde bongo motangisi tango akoya kolandela bilaka Mfumu Kimbangu na tango ya motangisi akopesa bososoli epai ya bato mpona koyeba botala mokili ndenge ezali kotambolela. Na lolenge mokili ezali kotambola mpe kolanda bileko bya tango botala bilembo oyo soki bomoni bilembo oyo boyeba mokili ekomi na esika boye. Lolenge wana biso mesonya nzila tango totelemi na bilaka ya Mfumu Kimbangu oyo ekangamelaki na Mbanza Ngungu ekofungomela na Mbanza Ngungu toyaka Mbanza Ngungu
toyambi maye ya mfumu Kimbangu totelemi mpona kolimbolela bayindo. Alors bayindo sikoyo soki bazalaki ya kolamuka bakoyeba tango sbor na yaki en 69 ezalaki ni politique à recours à l'authenticité ezalaki ni coopération Zaire wana Congo Afrique centrale na Chine ezalaki ni mpona nini bachinois bazosala sembla neti bazosunga biso na ofele nini ezoleka lelo kotala Congo ya lobi babalabala banzela bandako ba immeuble ezalaki ya européen lelo banzela ekomi ba chinois ba immeuble ekomi ba afetolo ba asiatique esengeli boye basikote Asie identité na ye ezokende ko remplacer identité européenne na kati na mabele na biso donc tango ya ntombo na bango mais bakoti awa kobanda babandaki manœuvre bayeti na bane 74 tango bomonaki Toyota edondwi Toyota ezalaki Asie Toyota adondi abomi bachevrolet sikona esika oyo tozali lelo na kopusana ya mokili bomoni kaka mbala moko chute ya mur ya Berlin démembrement ya URSS perestroïka ezali période ya mutation parce que Allemagne fédérale na Allemagne démocratique mur wana ekabolaki bango est ouest ekwei basangani elingi koloba botata na bomama ekufi bazongi lolenge moko démembrement ya URSS ebomi guerre froide donc Europe azalaki kobunda en fonction ya URSS lokola URSS pe na tourne ya zako bunda toko se préparer pour na États-Unis na Europe lokola na période ya Gorbachev parce que na tango wana Asie na nzela ya révérend Moon bakendeki kofuta Gorbachev bambongo po Gorbachev andima démembrement ya nini ya URSS donc Asie abomi guerre froide. Alors tango guerre froide ekufi nani Gorbachev andimi démembrement ya URSS. Alors sikoyo États-Unis na Europe bakobundana nani bazana ennemi bakobundana eli susute o bango bazobanga zali te nzoka Russie atikalaki na mokokole sikoyo Russie ndaza ko forcer sikoyo Asie atiki bamboka oyo yazalaki na yango États-Unis uta période wana ya bane 90 na Europe pouvoir na bango dirigeant elongwe parce que na même période révérend Moon akendeki kopesa mbongo epa ba-américain pe bakendeki kosunga ba-américain na ba-européen kopesa mbongo kuna ezalaki déjà kokomisa Amérique faible liboso ya ba-asiatique sima ya mutation wana objectif ezalaki siko fo bazwa Congo il faut bazwa Congo basalaki ba démarche nyonso lokwa tolimbolaki bino la fois passée tobundaki po Mobutu azwa te bénédiction wana donc bitumba ezalaki siko entre religion africaine na bokambi na mfumu Kimbangu na représentation physique ya Nelson Nzila tozalaki obligé ya kobunda na force o basiatique bazoya nango oyo bazolinga bakanga Congo ndenge oyoyo Europe akangelaka Congo na tango ya Nzingaku siko lokola bayebi te bokonjo Nzingaku azalaki ko représenter na kati ya ba Congo nyonso misato Congo Angola Congo Brazzaville donc Congo français Congo portugais Congo français na Congo belge bokonzi yaki na timanti na Congo belge donc bongo basali bazo sala manaka parce que manœuvre zo continue tilelo po bazwa Congo oyo. Alors na tango bango baza ko sala bongo spiritualité africaine azobunda pona kolamusa bino banso ete est-ce que boza ko sosola ne leko tozali ba vérité ezobima fumu Kimbangu azokende kopundola ba vérité nyonso mindele bazoloba omoni Europe eza kokita Europe eza kolela pasi ekoteli bango epino boza kidiba batuna batu batelema boye ngai okuna yebu kwa tulendo mokotala kwa tulendo ngo liaka kisuka dendo meza ndengeni te kimundele
ezovandela bango ingeta bankwatulendo soki boyoki baza ebele eza normal parce que baza koannonce bino ke ya solo nkwatulendo azali mpe akoya na ntango yango parce que motangisi azali bongo kobongisa ngonga oyo wana. Donc soki lelo 100 ans ekoki toye biso religion africaine mpona koma lisusu na esika oyo bokonzi nyonso minei oyo ekangi mokili ndenge bavandaka na trône ya tata mokeli mpo lokola tolobaka biso tokutanaki na yesu tosololaki alobaki ye ayaka awa te milimo bamindele yaka alobaki erope ekobetama ingeta lokola erope ekobetama ntango tomoni bilembo erope ezobetama ntango tomoni spiritualité na bango oyo ezalaki na sainteté ya makasi bato nyonso bayebi ke basango baza basaint ekatholike etonda basantu me bomoni après Benoît XVI François ye François aza na nombre te aza kaka François 00 kaka François empire empereur to roi adémissionnaka te à partir ya démission ya Benoît XVI po azala remplacer na François donc pape François donc elingi koloba suka ya christianisme yango wana oyo etikali ezali gaz pilipili si elongwaki na liboka kasi baafricain baza nanu na ignorance bazososola te alors kotala sikoyo likambo yango ndenge ezali lelo 100 ans christianisme ekwei bapape babimi secret ke bazalaka basekret na bango ebimi bazalaka bapédophile Europe akomi na chute économique bacalamité naturelle ebandi kobeta bango lokola biso mpe toyaki na bango na Égypte biso mpe ntango tobandaki kobetama na Égypte alors ezalaki signe ya déclin na biso ya chute na biso libération ya bana ya Israël en fonction ya boyebi wana nyonso nde tokomelaki pape po mpe na badirigeant européen po ye lokola azali père spirituel ayebisa badirigeant européen na lelo eloko basengeli kosala po babika konégocier na Afrique baindemniser Afrique soki bakondima komikitisa kofuta niongo ya Afrique alors troisième guerre mondiale ekozala éviter po ekokende na baindemnisation mais eza mwa pasi parce que bango bakosante te nzoka ndenge bakosante te wana ekosuka mandoki nyonso ya makasi basali na mokili en tout cas expression nango to lisese nango lisolo nango ezali kaka balambaki biloko na nzungu eza po babwaka balambaki po bato balia elingi koloba mandoki nyonso basali wana ekobeta yango wana basalaki mabongisi bamikimela nde basalaki objectif neni bamekaki sanza esimbi te bake na Mars ono bakendo vanda na Mars biso tosengaki mpe na mokili ya molimo kuna na centrale wana esika décision ezwamaka bango babebiseli biso banyokoleli biso abakima na Mars te bango baloba na lopoto tout se paye ici-bas alors soko sali mabe okolona okopikola kaka mabe awa kaka siko Mars epesi échec total donc tozana bango awa bazoyenga bayebi te basala nini négociation nini bakosala lolenge kani na mayele ya kala o bazaki nango su balingi bazongela to makambo ezoleka biso toza kotala kolandela mission na mosala tozali nango ezosala biso pasi ya komona bayindo na kati ya distraction makasi ezala bato babengami bato nzila Congo bazali plus kosalela christianisme ki christianisme ke bomfumu kimbangu po mangomba na bango basa komatisa mfumu kimbangu te kasi moto na moto aza komimatisa bokutani kaka ngana sala miracle boye ngana zongisa boye ngana ngena oye kuna magicien oye kuna mais ezaleli omundeli atikaki yango wana ezaleli ya christianisme yango wana donc il fallait bandeko bayoka bosolo oyo po bamiyeba ete baluka milima mfumu to molima mfumu kimbangu balongo na bakoko esala na kati ya bamangomba na baza komibenga nzila Congo esala na kati ya mangomba baprofete oyo wana baza komiloba ete baza baprofete sino te bango nyonso baza nil baza bafaux prophète parce que batikali komatisa boyindo te batiango na esika na yango te
donc mindele baza kotindika ba poison awa mindele bazo kabola biso na biso et bango bokomona pe ezaleli na bango ezali ya kokabola et puis ya kokosa ete ba maladie otozobela ezali plus maladie ya bandoki alors que nous autres eza scientifique biloko toza kolia biloko toza kosalela lokola eza biloko ya kopola lokola eza biloko ya kobeba ekopesa biso babokono précaution nini tokozwa okomona christianisme ezali elobaka nzambe akosunga nzambe akosala ndenge wana okomona ata na bantila kongo yango leta apesa biso apesa bango lisungi oyo kote basunga biso leta kosunga kaka bapesaka basungaka donc suite ya distraction eleki 100 ans bato baza nanu na ignorance ya makasi elokwa tokomi na deuxième phase kolandela bilaka mfumuki mbango ete tokomi na ntango ya mosala nde wana tolingisaki netinde ya mfumuki mbango toya na mbanza ngungu po etangamelaki kuna ekofungwamela kuna nsima tosilisaki tokendeki na ndako ya tata mokele nluka tadidi na kalunga oyo na lopoto babengi grotte tosilisi nde toye sikoyo tolakisaki bisika oyo biso mosala ekitelaki nde toye na mbanza sanda po ndenge mfumuki mbango na 1921 ayaki kotia bilaka awa nde toye pe na esika yango ya bilaka po tosolola masolo soki tobandi yango awa ndenge ka tobandi boye ata poso moyimba po tellement ignorance eza makasi bato baza ya kobeba makasi ebele nyonso bozomona oyo bozomona bazali te na kati ya molimo ya tata keli likolo na se na komba mfumuki mbango yango bomoni mangomba na nyonso majorité na yango ezala ya boyindo ezala ya mindele ezala mindele bayaki nango ezali ka mangomba kokabola bato mangomba ya babikolo balingi kosangisa bato te bakosangisa ndenge nini na pasi wana nde tobengeli bino bapanzi sango boya lokola bozalaki na biso elongo tokomi sikoyo na eteni ya mibale molimo na mosuni ya bomfumuki mbango esala mosala nango identité ya bayindo emonana yango wana bana oyo bazobotama na eleko mpo mondele ayebi te bana oyo bazalaki kala bango wana bazobotama bakotisi bavaccin de 0 à 5 ans lelo tozosolola na bino na bandundu awa plus de 90 ka bazwi ya bana bakufi na anémie ya kozanga makila donc de 0 à 5 ans hein? Après ce qui non a quelques bien 900 bana chiffre sel lokola kopusa na mwa moke donc botala biloko ya bongo alors kotala congolais aza komela masanga na ye aza kobina na ye puis omoni na baeglise distraction alors que kuna na mokili ya molimo esika décision ezalaka déjà egui esi ekomaki esika yo moyindo ozali ekomi tour na yo nyonso bazosala mpo meme azi ndenge azoya bongo aza na devoir na obligation ya kosunga biso mpo ye nde asungaka mundele poudre de chasse mundele ayaki kobimela moto ya makasi awa azwilaki yango na chine bilamba bandaki koya nango akolakisa ete ye aye na biloko azwilaki yango kuna na orient ye azalaki depourvi azalaki na eloko te mabimi gangi moni lelo bango mpe baasiatique baza oblige ya kofuta niongo na biso me na baconvention mona bakoseli biso makambo mpo badomine biso oh non biso toparticipaki na destruction ya ile ya Hiroshima na Nagasaki te do bandeko na nga makambo eza ebele kasi kolandela lisolo mpe ngonga toyebi ke boza wana na topesi nano mwa ndambo wana mpona koloba lelo ezali mokolo ya kokangisa mayemanso oyo touti kosala mpe lolenge topeseli ndimbola mpo bato balongwa na distraction basosola malamu na mangomba oyo bazali bamituna mangomba na ezomatisa mfumuki mbangu to eza komimatisa mpona kobakisela bino ndakisa eglise kimbangiste eglise kimbangiste soki ezali eglise ya mfumuki mbangu bamatisa mfumuki mbangu kasi eloko nini faute ya liboso eglise kimbangiste asali oh non mfumuki mbangu amibotaki epai ya papa Diangenda donc nesika bamona 1921 bango bazomona 1921 te kasi bazomona mwana do bazomona papa Diangenda oyo bakatoliki bake kobokola
oyo ba catholique ba komisaki ya bango bapesi lokumu na papa Diangenda. Parce que papa Diangenda sali musala mfumu kimbangu, papa Diangenda basalaki musala mfumu kimbangu te, parce que église kimbangiste tito so solo anabino baza kosala musala ya mfumu kimbangu te, ezali église chrétienne ndenge lobami église de Jésus-Christ sur la terre. Moni donc komba mfumu kimbangu eza lokola kaka elamba lelo toujours église kimbangiste balobi non mfumu kimbangu amiboti aleke pa ya papa Diangenda ayaki kobota malisusu pa ya papa Kiangani. Oui, soki kondima na bango ezaleli bongo matondo kasi na réalité église kimbangiste baza na obligation ya komatisa mfumu kimbangu 1921 po moto anyokomaki mpo na biso lelo papa Kiangani na botosi nyonso bakopesa ye po azali mokambi monene azokamba lingomba kasi ye te oyo babetaka fimbu ye te soki ata eza molimo ya mfumu kimbangu ye kolata nzoto wana ezali ya makila ya papa Dialungana. Donc lokola papa Kiangani azali mwana ya papa Dialungana tekolo ya mfumu kimbangu bamatisa mfumu kimbangu kasi na ntango bango baza kozwa papa Kiangani po babetelaka ye kaka maboko to bazomemise mpe ngambo moko oyo ezosalake ezoboyisa bango komatisa pasi ya mfumu kimbangu ekota na mitema ya bayindo donc baza koboma mfumu kimbangu lisusu yango bomoni église kimbangisi azwa musala soki le 3 octobre ekoki tolingi tokende Mbanza Ngungu na stade oyo mpe bango batonga na bango pete eza mpe ya bango te kasi bake kowela kuna mpona nini bazoboya sango ya mfumu kimbangu elobama basalaka deba na biso omoni mpenza te baza komitia beneni kasi nzoka na eleko esengelaki bayeba molimo ya mfumu kimbangu esangana na nzoto ya mfumu kimbangu elingi koloba mosala oyo tozali na yango église kimbangiste andima ke bana ya mfumu kimbangu bakoko ya mfumu kimbangu donc bana ya mfumu kimbangu lokola bakendeki na colonie scolaire na boma mundela deviaki bango il faut bango mpe baza na obligation ya koluka molimo mfumu kimbangu esika ezosalela mpo babalana na yango tomatisa mfumu kimbangu mpo Mbanza Nkamba elongwa Nouvelle Jérusalem kasi ezonga Nkamba esika ya bopeto esika ya pèlerinage ya bayindo bakouta mokili na mokili lokola Mecque ya barabe lokola Jérusalem ya judaïsme lokola Rome ya bayindo ebotala lokola molima mfumu kimbangu eza kuna te même kokota kuna ozomona bazopimela bandeko mosusu kokende kuna lelo ko tokomi na ntango ya bosolo biso soko okokoka kokakola bosolo oye kokakola kasi biso toyebi bosolo bakakolaka yango te po etikalaka bongo moi banda autaka na moniele kuna akende olalaka na ngele oyo akobongola ye akozala te este west etikala bongo banda tobotama bato babotama bibale nyonso tokuta ndenge tokutela yango esalaka kaka bongo nan tomona mayema ta ngomba te bosolo ekotikala bosolo tomitie na maboko na bino na ngonga oyo mpo na mituna ya bino sino te soki biso tokobi nyonso ekozala tokokoba kaka matondo mingi. Matondo Mesongianzila matondo na bandeko bapanzisa yango esika epesameli biso kasi tokolikia kolandela ngonga so vrai tomoni bandeko bakomi vraiment mituna ebele kasi tokopesa motuna moko na bapanzisa yango pato akomaki soko mituna zomi azala kaka attentif. Je vous assure que na mituna ya bato biano libwa ekobima nango donc okotikala noka na motuna na moko wana etungisa makanisi na biso te. Tokobanda na bandeko na biso ya RTNC bamama mibale bokosangisa mituna na bino moko mpo Mesongianzila bayeba kobose yango directement.
boleki liboso bomitalisi nsima bopesi bongo motundu. Tondi kumbe tondi biso kombo na biso Monyama Zikonza motuna nanga mozali boye fumu bino bolobaka mingi mpenza bomipesaka mingi mpenza na mikolo ndakisa le 6 avril 2 juillet 10 septembre 3 octobre 9 mars 10 mars 20 mars et le 12 octobre tina nango mpenza ezalaka mpenzani okoki kolimbolela biso matondo mingi mikolo wana nyonso ezali mikolo miyemi ezali kokundolela biso masolo ya mayemaleka mpona batindami ya tata mokeli. Toza na mikolo ya mbotama, toza na mikolo miye bayokisaki bango pasi to mpe babomaka bango to mpe bakatelaki bango bitumbu. Yango wana bokomona ndakisa 4 janvier mokolo Mfumuki Mbangu asalaki manifestation na ye na makambo etalaki indépendance ya Congo. Soki toleki toye le 17 janvier. Na le 17 janvier tozwi Mbuta Lumumba babomi pe mbotama ya Mbuta Machwa. Toye na 9 mars mbotama ya Mfumuki Mbangu te ndenge tokokende na juillet le 6 avril toye na le 6 avril mokolo Mfumuki Mbangu babandaki mosala pe bongo le 2 juillet mokolo batumbaki ya Kimpavita. Tokei le 10 septembre mokolo bilaka ya Mfumuki Mbangu. Tokei le 3 octobre mokolo condamnation ya Mfumuki Mbangu. 12 octobre mokolo ya bozongi ya Mfumuki Mbangu na mokili ya Molimo. Na badati ezali na batina ya bokundoli baye wana kopesa bango lokumu kolamusa milimo na bango po ete mundele abomaki badati na biso atie badati na ye bato bake kosepela Janus basepeli bapake donc Janus nzambe ya mitu mibale na bilongi mibale wana janvier toleki na bapake oyo enyokola biso eyaki koboma biso bapentecote biloko wana nyonso nde sikoyo esengeli ezala remplace na milimo na biso moko matondo botondi biso kombo ya biso Mvale Kokia motuna nanga mozali boye kumukusu bozali kosala maso kobunda etumba po ete bayindo bakoka bongo kolamuka uto le 20 mars bokela vuvamu ekelama kino moi mwanelo omolongo mobimba okoki koyeba motango ya bandimi nao bazali boni po ete bakoka mpenza kolonga etumba oyo matondo mingi kopesa motango ya bandimi to babundi ekozala na mikakatano mingi mpona nini toza na balolenge ya babundi mosusu baza bantoma osi babimi ntoma bandimi mosusu mingenga mpona ndenge toza boye bamosusu bayebaka te ete na bapaster mosusu bavutuka na bango na ndenge balandaka televizio na bandako ndenge bayokaka sango ya Mfumuki Mbangu balobaka ingeta tata wana makambo alobaka eza ya solo nga nandimelaka ye me azobanga alobi soki ayebisi yango na bandimi na ye lipa ekei siko wana natanga ye to natanga ye te nakotanga ye me naboya kondima te na baabe na basango do bokondima te na baevêque si bandimela na bango sango oyo kasi lipa kaka do na lolenge wana tokoloba na lelo motango eza makasi mpenza makasi po meme ngombo mosusu ebotami ti ndenge boza koka lelo bandeko na biso ya Guadeloupe batelemi balobi mundele ayebaka te akosakanela lisusu Afrique ndenge asakanelaki yango te wana nyonso kivutuka donc baza na motango ndengwa oyo bato baza koyeba te nzoka motango esi emati makasi bamilio na bamilio meso bozotangela na oyo bazoya na kindongo moke mpona bamindele mpe ebele bongo Rayel tokotange na ngambo ni po ya lobi ke Mfumuki Mbangu aza likolo ya Yesu wana message ya vuvamu te tala motango baza ebele matondo
biso mengwa mbai motuna na biso ezali boye epai ya mfumu toza lelo tozwami na mbanza nsanda makambo nini oyo ezali ya motuya mfumu kimbangu asalaki na mbanza nsanda epuis visite ya mfumu kusu kiambu nzala mpanda na ngola nisongi ya nzila na grotte ya ndombolosi matondo mingi grotte ya Nekalunga ndombolosi don Ambrosino na mbanza nsanda ezali esika oyo mfumu kimbangu bayaki kosukisela manaka ya mosala na bango na musuni pe esika babimiselaki programme to manaka ya continuité ya bokobi mosala na bango lokola bango basukiselaki awa babimisi programme bayindo esengeli bayeba manaka wana yango wana neleko oyo 100 ans après toye na mbanza nsanda po tolamusa makanisi ya bayindo ete esengeli banso toya na mbanza nsanda toya kozwa bilaka mfumu kimbangu tosalelaka yango mpo eleki 100 ans tosaleli yango te to bayindo basaleli yango te kaka soki eza biso te kokende na libanga ya Kalunga oyo bobengi grotte ya ndombolosi don Ambrosino tolongoli yango mpo eza Ambroise azalaki na grotte awa te toloba kutu ata finzolo koko na biso tokendeki kuna po tobandi ntango ya sika eleko ya mayele ya bayindo esala na kati ya bayindo mpo ndako wana moto atongi te tata mokeli nde atongi tokendeki mpona kozwa nguya ya sika mpona bayindo ya mokili mobimba babotama mbotama ya sika mopepe ya ye moko tata mokeli oyo ezokata makambo na mokili oyo elata bayindo balongwa bazoba balongwa maboma balatama na molimo ya tata mokeli mpo ete botata mokeli emonana mosala ya moto mwindo mpe emonana nisika ezalaka ke lokola moto ya liboma aza ne moto aliaka amelaka kasi soki otuni moto ya liboma asala nini atonga nini asala te eloko te maza na ye ndenge mpe moto mwindo asala nini mpo bakomisaka ye bongo kuna tokende korekipere mayele ya bayindo bwani ya bayindo bokonzi ya bayindo mpo ntango nango ekoki matondo matondo mesoni ya nzila tobengami na kombo ya tabulo pwe na eteni ya nimerika ya televizio motuna etunami kobikela manaka to matema bino ya stade na kati ya mbanza mbungu koandela bongo manaka olenge etamboli etalisi ete wuta bobanda bosala na ino toyoka te ete fumukusu akotanda basusu ete bakotombola kombo ya Fumukimbangu ata kola manaka tokotanga bango te bokobombaka bango eloko kandi esai mokomelo botanda bango kotalisa bango ete batikali mokolo moko te kotombola kombo ya Fumukimbangu elingi koloba boye motuna na biso ete bokotaka bayike bayi maboko bakotamba batoyi kasi suni ya Fumukimbangu mokolo moelo ekosala moto makasi po ete molimo ya Fumukimbangu oyo ezongi okati ya bino po ete ekokisa bilakali yango motuna ya biso elete awa nzoto ekabwani eteni na olendo epombuli yango ekosala ntango biso molimo ya Fumukimbangu okati ya bino na mokubi mosala yango soko nzoto eboyi kosangana mpona kotosi molimo manaka ya molimo elidelo likani matondo mingi bo bosi bozwaki biyano na kati ya stade kasi mbala mosusu mpo elekaki na lombango masanga wana tozalaki kobomba bango po ntango wana ezalaki bazoteyama bayoka sikoyo tomoni te bazoyoka kaka te mokama ya mibu ekoki alo mbala mosusu bato bayebi bakombo na bango te mbala mosusu bato na boyinga bakanisaka neti bangunza wana batata ntwalani batata mbumba basalaki mpe mosala ya tata mokeli yango wana lelo tolingaki tolakisa bango na libanda boye ete basala mosala mwa tata mokeli te mpo oyo ayaki mpona kobikisa bayindo eza Fumukimbangu oyo nyonso akotelema atelemi mpo amatisa Fumukimbangu mpo bango nde moto ya lobiko ya biso bayindo yo oza kaka etensele motuna mwa bino sikoyo moyei soki molimo
eko nzoto wana ekoboya kaka molimo ekosuka boni tosi toyanolaki na stade ete ngonga ya molimo sikoyo amonisa mosala na ye ekoki ezali lokola tomboma moto oyo mpo azanga molimo azanga nzoto akosalela mosala soki bobomi akoyebisa tata moko na nengwa moko bosangana basali nzoto yake kokotane na nzoto wana donc elingi koloba soki nzoto wana ezali koboya lokola sikoyo tokomi na ntango ya bosolo oyo tolobi mokimbangu molimo na bango ezolata sikoyo nzoto oyo bakolakisela sikoyo mosala na bango na ntango ya lekokisi bakotika nzoto wana ekosila kaka bongo mpe molimo ya mokimbangu azolata nzoto oyo akosalela nango mosala oyo nzoto wana eboyaki kosala buta batelemisaki matumba KPMZ. Pepe mate maboko ezosala nganga songi nzela tonga toyeba nebi ke mutuna na ngesi bakukoli yango kuna kasi nakokanga monango te kolanda uta mokolo ya dimanche tozalaki kuna na stade nalandaki yango mpenza nabokebi nyonso alors na 2011 ezalaki na bandeko oyo bango po tolandaki mpenza vérité nyonso tocomprendre ke kote mosusu masano esalamaka alors na 2011 bandeko mosusu wana oyo bamibengaka bolimbisa ngai atanga nkombo baolimbiso te tanga na yo mpo eza nango bandeko ya kimbangiste oyo bamibenga bandeko ya kimbangiste ya église kimbangiste bautaki kosala milulu monene na 2011 ezalaki ya récupération ndenge esalemaki ke bamindele bakodedomage bato mwindu tout ça na makambo elekaka ya mfumu kimbangu alors kolanisama maloba na yo ozalaki olobaki monoko moko na bango te parce que ezalaki bascénario nde tolobaka na lopoto donc ezalaki biloko moko batéâtre alors yo olobaki ke eza lokuta siko motuna nange eza boye bango soki eza lokuta kasi bango balobaki bango nde bakimbangiste parce que baza bao bauti na nsima mfumu kimbangu bango nyonso wana kasi bino mpe bauti na nzela na nsima mfumu kimbangu sikoyo lolenge nini bokokaki kosangana te bino na bango botambola nzela moko po biso nio toza bana tata moko sikoyo bango baza na ngambo na bango po mokolo wana babimaki lisusu ndenge babimaka na ngonga babimaka te babetaki lisusu miziki te parce que bakomaki kolanda oyo bande kolumba na stade alors soki ke bango balandaki kotalisa boye peut-être baza mpe kaka elongo na bino soki bango bazozwa ntango koya na ngambo na bino te mpona nini te kobenga bango basangana elongo na bino kotambola nzela moko olieke bino boza na ngambo na bino bango baza na ngambo na bango kasi bino nde bozoteya biso bolingo siko bolingo wana eza wapi yango nalobi boye nasengi boye okokaki yo songi ya nzela osonga bango nzela po ete bango baya na bosolo oyo eza na ngambo na yo matondo matondo mingi tokolikia ntango tolobi nano likambo ya distraction po ata osali mutu mabe yo ndo osali mutu wana mabe soki motema na yo ondimiki osali mutu wana mabe yo ndo kosenga bolimbisi soki osengi bolimbisi okozele yano ya mutu wana soki akolimbisa yo apesa nini alingi mpo bolimbisi wana emonana bon nayebi te Belgique azali bango baye eza lokola mwana no babetaki ye babukaki ye siko oye epai ya voisin wana oyebisi ye bon na nile na ngai kobukaki mwana na ngai nga monake kozwisa mwana na ngai traitement mpe na milimbisi na ngai na milimbisi alors que mutu abukaki mwana nde akokaki kosenga bolimbisi na esika yo olobake na milimbisi parce que cour militaire congolaise yango te mutu ekondanaki mfumu kimbangu eza na kalite te siko bosengi biso tosangana ingeta mbala mosu oyebi te
biso tokendaka vers bango osi oyoka bakimbangiste baye pa na biso nanu te biso tokendeke tina nkamba tina centre kokutana na bango soki mba musubu oyebi te ntango révérend Moon asalaki nyamuni ya moko bakimbangiste bapesa ye bapaster biso tokenda kokutana na papa dia Lungana na nzela nkamba baaksida ebandaki kosalema makasi biso tokei na ne 95 na nkamba mpona kosala mosala oyo tokende kosolola na bango kobanda 96 botala na bomoi ya église kimbangiste bokomona kobanda 96 na nzela nkamba baaksida esila botuna bango kasi eloko nini ezali na 2013 tokendeki na nkamba tosangana tolobi molimo mpumuki mbangu esangana na nzoto mpumuki mbangu elingeli bamosala mpumuki mbangu esangana na bana tozalaki kuna na bakutimie na bamessager toyokani toza pasi na motema mpo eza na libomba mi monene ezalaki toyokani tolobi bon sikoyo tozosala boye ndenge tosangani ya baobjectif kolombimbi boyokaki lisolo ya kolombimbi sikoyo babandi ya kolombimbi eza banani eza bakatholike seke mouvement mpumuki mbangu esengeli ekende na kolombimbi mpona kosatake na ebandeli ya christianisme apo wana temple na bango ya yambo ya Christ sauveur kuna na San Salvador sima toke océan mais lelo tozoyebisa bino ke bato banso basinyaki sauf église kimbangiste akosigne te mpo ya kokota ne na bitumba wana te siko tokoloba nini biso tokendeke soki bango bazoboya bakozela kaka sor ya tata kele likolo na se sor oyo mpumuki mbango akoreserve mpona bango soki baboyi mosala na ye emata biso te tokokatela bango likambo kasi boyebaka te biso tokendeke na centre tokendeke epai na bango toza na likambo na bango te mais bango balingaka te koyoka ta le 3 octobre oyo eleki bazalaki na manaka nango te soki botali malamu bazalaki na manaka na bango ya nini ya nkamba biso tosololaki na bandeko ya église kimbangiste oyo bayaki komona biso bapesaki biso mpe lokasa mpo tosololaka ete bango bakosala centenaire le 6 avril 2022 nde bakosala centenaire omoni mais sikoyo ntango biso tosala centenaire ya le 3 octobre tosi tofuti na mbongo bango bayaki nano te mais bakeko contrecarré mais lokwa bazolanda boye toza na eliki ate motema na bango ekosala mpo mbala oyo molimo na mosuni ekoka kokoma na bomoko tokobakisa boye eza bapasi mosusu boza komona na bamakambo wana bobotala na centre na mokoto baza nano kokabwana molimo ya kosangana ezali to ezali te kasi mpo na biso na kokabwana lokola eza na ntina bozalaka na elikia soki batindaki yo osali te oyo akosala yango akomonana kaka matonto matondo na bandeko bakoleka nsima tosaleli mwa notion élémentaire ntango ozali liboso ya autorité to liboso ya kulutu bakotitoyaka te kasi bavuvwayaka oyo biso na lingala tokoloba yo te kasi tokoloba bino mpona kotalisa botosi na biso liboso ya moto azali liboso na biso teveste matondo mingi ndeko ndombele botale na kopesa biso maloba liboso ya mfumuko soki mozala pana na ngola ngai ndeko tambi koka émission bayindo totele noko ya tata ndombele mpe noko ya tata molopwe ngeta ndeko ya batata mwasi ngeta vale ningwa zikonza na noko kulutu mbongo matondo mingi na kopesa biso maloba liboso ya koko asuka mboka mfumuko soki mozala pana na ngola etumba obandi yango uta kala centenaire kaka ndenge obeti masolo tozalaki na stade ke grotte
visite to assister na balosambo ya kafu bakosaka ya kafu mikili ya poto ebeta bayindo basanga kasi balosambo wana tozomona mpenza efe nango te mokonzi na lolenge kani na miso no ya kokufa tozomona befe nango te na lolenge kani soki bolobi baasiatiki bazomata tozomona Chine, Corée, Japon kasi na ngambo ya bayindo lelo 100 ans toza na centenaire ya Fumuki Mbangu sommet France-Afrique esalaka mokonzi ya bangunza ndenge nini avandi pena na télévision mboka lokwa ya France et tout le kuto badirigeant africain nyonso abengisi bango sommet Russie-France et Russie-Afrique na kati ya masolo ya mokonzi ya bangunza alobi mosusu kuta bima alobi Kwatulendo azoleni meme na bisuka ya dendo mokonzi azozo reconnaître kino lelo bayindo malgré message ye alobi kona bango tomboleza kaka ngulu ezolia makaka bisuka dendo ezolia makaka mutu na fait ça soki to s'attendre na lobiko ya bayindo mokonzi ya bangunza tout s'attendre après 2 siècles 3 siècles tout kaka na eleko o tout succès bon matondo mutuna no ezongi lisusu za mituna kala si bozula mbiyana kastika ka to yana oyebi bolobi bozomona te kasi na kobanza bayebaka bazali kotanga bilembo bya bileko bya tango mokolo mobutu asalaka multipartisme mpe alelaki bato bayebaki ete ezalaki shit ne yango wana lelo ntango ozomona poto ezopela moto basango pédophilie docteur banini mabe ya basango église paroisse ya Marie na France eziki corona eke kobeta tina Vatican papa kweyi bilembo wana nyonso ezolobela bino eloko te mutu nano bakangi ye te mbala mosusu mais soki si bapesi ye convocation azokende ngambo ni siko ndenge nini yo omoni mutu na convocation na maboko olobi ote ngai nazomona na ngai te parce que nano bakangi ye te mais nano bakangi ye te zela soki ake korépondre na convocation soro ekozala kuna nde koyebi soki ndenge azokende korépondre oyo ayebi ke ndenge azokende korépondre na convocation akozonga te akokangama ndenge wana tozoyanola bino ke mindele basi bakangaki bango premier tour batiaki bango na résidence surveillée oyo bino bobengaki confinement bongo te basoda bazalaki mpona kokengela bango mpo bazalaki deya na état d'arrestation mais toannonsaki bino ke bakotika bango mwa ndambo mpo après résidence surveillée mbala mosusu bakoki kochange mais lokola bachange te zela sikoyo prison na pénitence na bango oyo bazoya kokende kokota sikoyo alors epai ya bayindo soki olobi nano omoni yango te mbala mosusu c'est vrai parce que mpona bino mwana si abotami bayebisi bino kaka kozala mokonzi mozondima te ke si oboti mwana batela mwana na yo sunga mwana na yo akola bongo komona. Alors, Renaissance africaine, mundele de azo bangelango parce que bandi ko vacciner de 0 à 5 ans, de 0 à 15 ans, aza konyo ko la bilingue parce qu'il y a yebite Afrique wana. Alors Thomson na mpio die ko limo na nini na babisuka dendo, na batombola, mais eza transition. Et cette transition, la transition baboya te, omoni lelo to eto ça la ba micro ya transition. To ça la ba caméra ya transition. Tozo uta na bowumbu ya misala tozokene na bonsomi ya misala lobi technologie na biso ekopele komata tokosalela bakamera na biso moko tokosalela pe bamikro na biso kolandela prophétie ya Mpumuki Mbangu nde tolaki bino kowuta ndenge towuti na ndako ya tata mokele botala bomoi ya bayindo na eleko oyo na molongo mokili. Matondo mingi Songianzila kombo na biso Tata Masudila mopanzi sango na Congo Central Télévision motuna na biso ezali ete toyeba mokolo ya yenga tozalaki na bino na stade Papa Kite moko ya Mbanza Ngungu maloba na bino ezalaki ete
mfumuki mbangu nanu balibere ete parce que bato bakangaka ye ezalaki babelge kasi bandeko na biso bakimbangiste mokolo ya le 3 octobre bakendeki kuna na esika babanaki kosambisela mfumuki mbangu balobaki ete ye azali déjà libéré parce que bakonzi ya mboka na biso Congo bazalaki wana kino ntango nini babiso baafricain tokoki kolikia na bitumba oyo ozali kobunda mpe oyo religion africaine vutuka ezali kobunda tokoki kolikia libération ya mfumuki mbangu. Merci. Matondo mingi ya yambo nanu Congo yango moko na cartographie na yango ezali na elongi ya conférence de Berlin mokolo oyo mfumuki mbangu po tolimbolela bino malamu mundela kanga musuni ya mfumuki mbangu kasi akanga molimo mfumuki mbangu te po mfumuki mbangu bango moko balobaki bake kopesa nzoto kasi molimo bakokoka ngo te donc o bango batiaka na kasho na prison ezalaki nzoto yango mpe mfumuki mbangu alongolaka yango wana esika batiaki yango libanda nde esika ake kokabolela yango na molimo kasi ntango nini tokomona ete ngonga ya mfumuki mbangu kolandela ekateli ya makambo ya tata mokeli mpona mfumuki mbangu ekozalela boye soit mundela ndimi adedommagé mfumuki mbangu na bayindo banso mpona mayima leka le 3 octobre 1921 to baboyi babetami soko mweni babandi kobetama elingi koloba tata mokeli azwi likambo na maboko donc libération bino bokozela neti lelo bamusu bozozela na mosuni ndenge bandeko basalaki babimisi mokambi ya église kimbangiste bakotisi ye mpe babimisi ye kuna na mbanza ngungu soki tozwa yango mpe na mosuni mfumuki mbangu mundela akotisaka ye mpe kuna abimisaka ye mpe atindaka ye na katanga donc geste wana si esalemaki na 1921 alors na lelo kozongela geste wana ekozala na efe te nakobanza ebongaki bakende na katanga kuna mpo baloba ete sikoyo mfumuki mbangu toye kobimiso swat na boloko to toye kolamusa yo nzoka mfumuki mbangu na mosuni boye akei epai ya tata keli koona se na eta oyo mosuni na bango mundela atangaki yango na 1921 ti kino mfumuki mbangu bango moko babimisaki molimo donc condamnation ya mfumuki mbangu ezalaki ya libela en revanche condamnation mpe ya mundele ekozala nini ya libela tangu wana ekokoka ndenge toza lelo na 2021 santa matondo biso kombo ezali mwapul utende tozali moko ya bapanzi sango ya mbanzango na radio ntemo tolongaki toyeba mfumu d'abord topesi bino matondo mingi na komona ke boza bino moko bozolamusa biso na danger ya baasiatique mais otangisi biso boni bazoluka bakolonize afrique mpe tozomona misala na bango nezokende mais opesi biso solution te tokosala nde nini mpo tolongwa tokota na bowumbu oyo tolekisi te na baeuropéen matondo mingi tokolikia soki toza kolamusa bino bamakanisi mpe kopesa bino mayele ezali mpo mayele mabe oyo bango bazosala kasi bitumba mpenza ya biso na baasiatique mpona kolobela colonisation asiatique na bitumba ndenge tobundelaki yango kobanda 90 ti 95 na échec ya révérend Moon boyeba malamu ete colonisation asiatique ekotikala kosalema te lokola ekosalema te bango na mayele na bango bazosala makasi mpona ezala kasi na bitumba lokola tosi tobundaki tosi tosambaki bango bazoya na mayele mabe kasi tata mokeli na nzela mfumuki mbangu na maye bazopesa biso yango nde précaution alors précaution ya makasi ezali alerte koalerte mbula ezoya likolo eyindi
moto na moto soit kima kende bomba mananda soit ozala na imperméable to na parapluie. Donc ce que les autres ont koloba boye et linkoloba na ba kontina biso na bino population bobo ya aide asiatique noto eko aider bino omoni dans la coopération ya biso na Asie tokozalela ngo mayele parce que bango pe bazoya pona ba konza biso wana tolobi na ba dirigeant africain bakota te na maikari omoni donc bakota te na spiritualité asiatique bandima te kozwa bénédiction ya Aïsen donc ya ba moniste ndenge bazosala ngo lelo parce que bazobunda l'objectif na bango que président surtout ya Congo démocratique aja bénédiction ya bango kuna donc azo lokola baptême na bango ko banda ba ndenge babandaki na Mobutu baleki musée baye na Kabila fils président honoraire ndenge pe lelo bazobunda pona président en exercice président Tshisekedi président de la République bazosala ba manœuvre tout elle spirituelle les ont continué ko bunda pour et pesa ba échec na ba mitambu niso bazakocha matoto matondo na bandeko bapandisa tokomi kobelema na suka kasi motuna moko ekomeli biso awa ndako ya mosala ya Vuvamo TV nesongi ya nzela bolobi bato mingi bapese de bino raison kasi bakobangaka bongo kwanga to mapa ya bana soko yango ezali kosala pe résistance ya bandeko ya église kibangiste honneur makoki lokumu esi balati uta bambula na bambula tokosuka na bango wapi malobo mboka bino pe bokumbi biso na maloba ya television matondo botanga ka bandeko église kimbangiste te botanga pe na bampadiste botanga pe na bampe balongo nyonso oyo etondi awa botanga bango nyonso na banzila Congo bacomportement parce que bango nyonso bazaka na même comportement. Alors botuni tokosuka wapi balobi soki mbula ezoya batela makemba somba imperméable parapluie na yo milengele tata mokeli azopesa alerte na ye to bino boza kotuna tokosuka wapi tokosuka ni sika bokonzi ya mfumu kimbango ekozwa esika nango na bomoi ya bayindo nde sika wana tozokende oyo nyonso akozala na kati ya mfumu kimbango te oyo nyonso akobundisa mosala mfumu kimbango azoprepare esheke na ye mpe azoprepare kolimwa na ye parce que après tout mfumu kimbango fo kaka azala omoni eloko moko bozolanda te ebi bazwi avocat ya mobimba bake batiango na fulu bokomona balobi avocat epoli ebandi meme kolumba solo avocat wana epoli esili etikali sutina te nzoka avocat wana ezopola misuni nde ezopola mokokoli ezopola te zela nsima mikolo okomona mokokoli wana kobota misisa mpe abimisi nzete ya avocat oyo ekobimisa baavocat kutu koleka oyo wana bino bokanisaki te topolisa mpo avocat elemwa donc nyonso basalaki mpo mfumu kimbango balimisa message na ye eza kaka misuni wana eza misuni ya avocat oyo ezokende kopolaka kasi mokokoli bango moko mfumu kimbango misisa esi ekitaki na se lobi nzete lobi kuna bambuma mfumu kimbango oyo bato bakobikela yango wana tokoloba tozongiseli bino matondo toyebi ke botikali mpe na bamituna mbala mosusu oyo tokosolola na bino na bamikolo ekoya kolandela bangonga totondi bino botondi kasi tokosenga na bino bapanzi sango bino minoko oyo elobaka mpo balobi na bino bopanza sango mpe bino bilenge na bayebanso bozolanda conférence oyo tosengi na bino jeunesse africaine
bilenge mibali mpe basi ngonga na biso esi ekokaki botelema bolongola kobanga bolongola somo bolongola kolula mundele po mundele aza kosila bozwa mokano ete ngai mpe nazali ekelamu ya tata mokele donc tata mokele akeli nga apesi nga mayele apesi nga bwani apesi nga nyonso donc na konte nanu na ngai moko ngai na konte ya ngai ya moninga na ngai ndeko na ngai moyindo biso na biso totya elikia kaka na boyindo na biso lokola bana soso babomi mama na bango kasi lokola bamiyebi ete nga naza na moto baninga na ngai mpe nyonso baza na moto bana wana basalaka nini bake bakangani bango nyonso babandi kopesa na moto oyo potango babomi mama na bango eza lokola balingi bana bakufa mpo bazangi moto akopesa bango moto nzoka lokola bana ngo mpe bakelama na moto tata mokele apesa bango mayela bo sikoyo bokangisa bamoto na bino bokomona moto ya moninga ezosunga moninga okuna esungi bosungani bana soso bakoli kozanga mama kasi mama na bango atikelaki bango moto oyo abotelaki bango donc elingi koloba mayele nguya bwanya bokasi oyo tata mokele akelaka biso nango atako mondele akolinga apolisa afrika abebisa afrika ezanga tata ezanga mama nzoka na makambo oyo toza nango biso banso soki tokangisi yango tombo ya afrika ekoki toboma conférence de Berlin tokangana bayindo toboma bikolo tosangana biso na biso mayele ya biso nyonso esala ebalana bokomona afrika ekosala makambo eseli ya minene lula eloko ndeko no asali ye mpe lula ya yo mpe tolulani biloko moninga na nga asali eloko moninga na nga asali bo tobandi kondimana tokokende liboso matondo mingi matondo na lesungi ya nzila mayele mpe bwani ezanga lipasa matondo na bakonzi na biso nyonso ya religion africaine kobanda na banengo akelaki yo unité na bamvundi tokiti na bamvunda banganga ngunza bilandi mpe babundi banso oyo bazalaki bongo na kati ya ndako ya mosala matondo na bapanzi sango oyo totambusi na bango manaka mokolo malelo oyo bakolanda biso na nzila ya internet babeti bamwangisi Vuvamu TV esika kani bakokuta message ya nesongi ya nzila fumo koseke muzana mpanda na ngola na tina ya bolamu ya bayindo na maloba yende tobendi suka na mokolo malelo tokotika to tokokelema banso mpona kobimisa bongo nesongi ya nzila mokonzi ya Français. Bon, donc vous prenez loin d'amour. Bana bayo tonyo kwa makana ndenge ya boye fungola na monoko esi elongo